www.kazarima.fr. Yes. Balobito kanga ye. Come on. Sokia komina parle maseleso. Sema. Atika na kopinda te. Atikate. Melela na ye na song sangomalam. Sangomalamo. Ekele kile. Sakola na sakola te. Sakola. Naloba naloba te. Naloba. Sokomoni mutazo bujete. Sema. Luka kit mususe. Na somo na ye sispe. Aza katolikite. Yemere. Aza ba protestante. Yemere bo. Aza eglise parlement seleste. Parlement seleste. Sika ta binaga. Ta bine la ka yesu. Sokola David. Yokola. Soki ta bine. Voir plus de vidéos chrétiens en exclusivité, tapez www.kazarima.fr. Maboko aneza ba millionnaire te. Je la Yesu maboko kakasi maboko. My God is good. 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 Elingi koloba nini? Zambe malamu. Omoni. Yo tikali ya kovanda. Oyebike makolwane ko belo tikana kovanda libela. Bina na mon. Obit ga. Eva tu mona mona biete. Baba patro tro. Baby ke soko linginza masala na vina ko longola ki patro. Baby muta abida kan eglise ta bina kande na boîte. Na kama. Betelanga musique na mona wabina na kana boîte. Yes. Beta musique. Thank you.
Nini Ragawapi. Kila Kila. Daddy. Ezana bandoki moko. Sema. Erba yoka kioko yao. Yes. Balobito kanga ye. Come on. Sokia kumina parle maseles. Sema. Atika na kobina te. Atikate. Melelona yena song sangombalam. Sangombalamu. Ekile kile. Sakola na sakola te. Sakola. Naloba naloba te. Naloba. Soko moni mutazo bujete. Sema. Luka kiti mususe. Nasema na yesis te. Aza katoliki te. Yemere. Aza protestant te. Yemerebo. Aza eglise parlema seles. Parlema seles. Sika tobina ka. Tobine la kaya. Sola David. Lokola. Soki tobini. Dawidi. Tosuma mirra. Tosuti kakwa. Ekile kile. Naligo tombo na maboko. Wana. Elto zobino zo vibro zo vibre o kangika. Kanganga foto. Ekile kile. Ah. Parlement céleste. Nzamba kosala miracle poko ya lelo. Sema. Okozonge papa enemi na ibo. Yes. Oye bisabango molo balisusu. Lo balisusu. Ekile kile. You must know the reason why you are created. You are created to worship. When we worship God, I'm not here to entertain you. You must learn how to connect when we worship God. When we're worshiping God, don't sit as if you're watching a concert. It's time to worship God. The reason why me and you are alive. God has left us alive. Is that we must worship Him. If you don't worship, you can't have. The reason why me and you are alive. Tina ete yonanga tozana bomoi. Is to worship. Ezapona kwa adore nzambe. Amen ezamuke. If you can't worship, soko kwa adore te, you don't qualify. Oza kalifiete. You'll die tomorrow. Oko kufa lobi. Worship kwa adore comes from the heart. Adoration euta kana motema. You forget your problems. Obumisi obosana tako ba problem na yo. And you say tonight. Olobi lelo. I'm gonna worship. Nazo kwa dore. Bisomi na toko ya mola. Kidia ya ngoru. Nami te matuta toli. Yosaliza. Etikali na se. I said, nalobaki boye, you worship zoko adore with your heart. Na motema nayo. If your heart can't do it, if your heart cannot do it, if your heart cannot do it, salagote. Soki motema nayo ekoko salagote. Mix a man. If your heart cannot do it, don't qualify. Oza kalifiete. Nami tema totato.
tinda mutema sikoyo yawe biso tokotombola kiti nayo ya bolu nayo kio biete na mitema totatoli kio saliza sambe maboko na mikolo nalo yebo Now tell your neighbor that you are a millionaire. Siko yebisa vazeno loba, you're a millionaire. I didn't hear you. Tell your neighbor you are a millionaire. Na yoki yote loba na vazen, you're a millionaire. Now, siko in heaven, na lola, spiritually, spirituellement, there are people, ezana bato, who have had encounter with God direct. Bakutana na njambe yemoko directement. And the other people ba mususu lisusu, who have encountered bazana rencontre the God of the servant of God bakutana na nzambe ya ba serviteur ya nzambe mususu li malam. Some have encountered ba mususu bakutana with Jesus na Yesu Kristo. Some ba mususu are encountering Jesus bakutana na kati na Yesu. They are encountering with Jesus bakutana na Yesu bazokutana na Yesu bazokutana na Yesu ya basali na ye njana basali na ye ba mususu bakutana na Yesu ba mususu bazokutana na ye na nzela ya basali na ye. Yes. Soki ozo kuta na Yesu na nzela basali na ye tous les jours e folu kamusali ya nzambe tout problème a prier pour nayo me mutoyo ye moko azui encounter azui rencontre directement na Yesu ayebaga nini ya kosala erbitumba eye na vina. Yes. Yes. Soki okuta ni na president ya mboka oyebi kipenzoza la gana relation soki okuta ni na problème ya munene okobenga generalité nakati yao. Amen. Nabokedi nakota nakota te kota tous les jours okoloba mosakana nangate ah na vina ngandenge na zabo inakutana na autorité ya likolo. Yes. Soki problème o ya mokilelekelinga nakobenga ye nakobenga ye na soki mo obengi ye efo a réagir ah po mokutana pe moyebane boyebane. Eza bongote? Eza bongo. Wana example ya moki. Takisa. Lelo. Na lingi okuta na nzamba fasi. Amen. Oh. Ok, nzamba pambu la pona meni wana ya. Amen. Amen. Yes. Beta maboko waneza lipe na likambo. In the Bible. Na Bible. Elisha. Élisée ask for double portion. Atun asenga ke pananda me apesa ye double portion. Et pa musakole. Et pa musakole. He ask for double. Asenga ka double portion. Portion. Yes. So my message today. Siko message nanga lelo is encounter for double portion anointing. Rencontre ya onction de double portion. La rencontre de l'onction de double portion. Webi nakati ya bunzambe. Yes. Ezana bato ba zondima pe ezana bato ba kutana na nzambe. Difference ezabo. Ibrahim azalaki prophet. Abraham pe musali ya nzambe. Amen. Bibelo bi azalaki nakati ya kondimu. Yes. Si akomi mwana mwasi na ye akomi age ya 90. Andima ayeko comprendre eloko moko na vina ye ezo zanga. Yes. Alobi makambo ezaka kaka ya kondima kaka te. Ah. Efuna zala na kokubukutan fona za na rencontre e fona za na bokutan. Amen. Est-ce que nazolo bana mutu eh me bibie lo bi Moïse. Yes. Abande kokutana nanan na nzambe bazalaki ba prophète différent. Yes. Moko akutana mususu azondi eh est-ce que bazani vomoko ah nozo mona toza msali ya nzambe soko kutana na te nyoso kolaba balozo bazokosa montage lokuta bazana makisi po kutana te oyebi makamongo te.
kutana na yete. Siko mutu akutana na nzambe te. Soki amoni mugisha o ya kutana na nzambe. Tous les jours le kozala ah ezala gate. Est-ce que basakoli wana ti olo manaka lesu ya mutu alati na ka. Oh ditika biloko wana. Atika makako wana. Ah biloko wana ezala lelo te si la kala. Oh. Et ça la gale susute. Bon année. Poukoutanate. Mokoloko koutana nan zamba fâche. Okobana ko sakola na biloko mutualien nanda. Yes. Batou na oyebi ndengeni. Na connecte na autorité ya. Lola. Ya likolo. Hey. Ya likolo. Yoka. Na Congo mutokoutana na président zan na ndenge na yom. Na zan ndenge moko na yote. Na yote. Yeso ka kuta na iba beta kama solo nenge mboke ko tambola. Eh. Siko yo iba ko beta lo masolo wana ozoka ha? Ah? Ah. Ah lokota. Dengeni. Ah? Menda sala kina ya solo ni nga te. Oh. Tika biloko wana. Est-ce que biloko wana solo beza possible? Oh, wana za masolo ya ba autorité, wana za niveau na yote. Kanga munoko di. Tika ba autorité. Biso tika to ba millionnaire to bana ko beta masolo ma mbongo ma million masa. Eh. Ah. Au niveau na yo ezan ya $100 luka niveau na yo mais biso niveau na biso est dépassé et dépassé toza na connexion a likolo toza na ba kuna tolobaga langage ya ba millionnaire ya ba millionnaire tolobaga biloko ezate lokola ezali betela na no Yesu maboko na milolo niveau e keseni église ezangi nguya lelo po nyoso tuzomona eske zalaka. Makambe bele biso tuzo te ya tondi mangote. Na betela kibino lisolo, pastera tei. Pembeni ya glize zalaki na mwa mai moko, bandimi wa travasaga, po ba ya kilt. Siko mwana mbali ya muke ya aji loko la 14, er alinga ya glize efalongo la bilamba anaje na kati ya mai wana. Mwa mai wana. Nde akati shi akei, akoti kilt. Mkolo wana pasteur atelemi atei alobi Yesu atambole likolo ya mai. Eh. Ayibisi bandi moko tambole likolo ya mai. Mi problème ya bino moko tambole likolo. Mwana alobi ah nazana problème moko. Mai oyo naleka ge deranja kangai. Oui. Lelo na kombo na Yesu fona longola bilambate na ko tambola likolo ya mai. Eh. Alati kondim. Mwana muke 14 ayebi azuri loba tout droit tout droit. Tout droit. Alobi oso agali loba na manevre belé na ma révélation belé po okima ma miracle. Mais tout n'est pas. Mais okima te. Lilo banza beza tout droit. Mwana kiti alobi pasteur nanga na komba ya Jésus atei tokolo tokonyata tokotambola likolo ya mai. E fosa na kondima lokola ya bébé. Soko za na kondima lokola ya bébé te okozwa te. Okozwa te. Mwana ye pa bimi alobi nzambe ya pasteur nanga uza wapi? Anyata boy. Akiti, anyata boy, akiti, troisième, maye komi lokola sima. Eh. Mwana tamboli liko ya maye. Eh. Bandi mususu wazana sima, bamoni demo. Eh. Bamba niko ganga, wewe, mwana ya zalagando kito ye bagate. Wow, eh. Tanga zo tambola likolo ya maye, atambole ya katisi. Akatisi. Mwana balu kaboya, yoki batu wazo, kima wazo zonge grizi. Mwana azongi sima, zo tambola likolo ya maye. Eh. Bakoti na kati ya grizi pastel, na grizi to zalagando ki, to ye bagate. Eru tozo siri sa kilte, tokuti mwana zo tambola likolo ya maye. Likolo ya maye. Pasta lobi pas impossible. Et c'est impossible. Mais yon dote yaki. Et y'a l'obé za possible te. Mais y'a te yango. Koka moi. Ah. La pasteur a dit. Pasteur répondait pas impossible. Pas possible. Pas possible. Mais yon dote yaki mesa. Hmm. Ki bako tambola likolo ya mai. Kote yikondima. Pasteur bima boy. Mwa na zo tambola. Azo kon. Azo zonga sim. Eh. Atuni mwa no sali yango nengeni. Mwa na lobi yon dote yaki ngay. Eh. Ah. Ikolo banini même pasteur. Mm. Mukolo matea. Oui. Andimaki maloba na yete. Eh. Matea ngo. Lelo na lingina ndima oyo yo zolo ba pa empo. Na coach sango za la po. Possible. Milolo wande sa na na po yango. Pa possible ko pa possible. Aya. Eh. Nikana. Yo kanisa kipo obika ifona tie loboko. Ngana kamwe. Faith. Kondima. Eza na distance te. Eh. Atonde ngoza ya kovanda wana. Yes. Moto wane pela moto malade tika la kawa. Sakola.
Ondimate.
comprendre. Na uti na goma na yena kin. Papa moko atikali na goma abenginga. Alobi alolo apotre mugisho za muyibi na lobi ndenge nini. Mwana nanga penza na bota. Po azana mbonge bele azaliki mundani. Azana depo ya mafuta ya munene na goma. Alobi yo okima na 7000 dollars nanga. Alobi papa mokolo nini. Alobi pande eglise fungwama na deza. Chaque offrande na pesa kan eglise na komagango na se. Et ça les 7000. Soki olo sengi 20 na pesa na zongi na ndako na komi na kae. Oh. Alobi aha. Ça le calcul. Sko panda deza semence nanga et ça les 7000 dollars. Et photo kabola maestrement wana eglise. Na son na katani na koseka na telephone na lobi papa ndengo za wana okauki. Alobi eh? Koseka na lobi okauki aujourd'hui. Trois jours boutique na Jésus mote. Lelo. Osaka na papa nayo. Trois jours boutique na Salidin. Jésus moto. Moto ka police ba o ba pesa kinyongo ba botola. Nda kuna ye ba botola abengi papa limbi sana lobi no esili lilo baby me. Tika ko provoquer makambo oyo kokoka. Te. Tina lelo alukakanga. Mais moyazo a billet ya pamba akoma na kina lukanga ezate. Po a provoquer eloko ba provoka kate. Umuna nga naza bongo, naza boy. Soki mutapesi nga kanda umena beta yo. Na boya kako bimisa malobi. Amen. Po na ibi maloba na nga ezaka nzamba lobi. Soki na lobi nengoza wana mutu kezo tutayo wana. Papa, mata kite fuf tutayo. Mena linga ko utilize onksyo ya nzambe na eza ya ko pambola. Eza ya ko lakela batu mabete. Bete la Yesu maboko makasi maboko ya bien. Amen. Interpreta nanga iba Bible. Nazalaki na kapasa ko lakela mabe. Aiba Bible nanga. Mena tali pepte wana pierre na lobitala. Soki na lakile mabe akoko fa pamba tala. Atongi ninda kute. Petit, pesa Bible à Boya. Nazuye na tiye na police. Tiye azongi sa Bible. Mais na la clé ma bete. Sko, soki na sala ki yango na kanda. Lobi, yoli ko yoka, ok, ala. Soki lelo, ao tambola te. Ye wan. Awe bisa batu. O apotre apesinga onction. Oh. Apesinga nguya na Bible oyo. Ya nani? Bazokanga una force. Zongera makambo ana omona. Amen. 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 Na ligida loba nini? Muto ya kutana na Nzambe maloba na yeza la gana nguya. Amen. Papa, eglise fot maloba na biso muto asakana na yote. Amen. Eloko Goliata yeba kite eza Goliata. David azalaki muto ya maloba ya pamba te. Amen. Akutana na Nzambe. Il va écouter na boy Goliath a telemi abandi kolo David a lobi petit problème si li sa kolo mais suki nga na lobi yanga ndeko za rasuka papa elle a lobaki maloba ya suka même ndenga lobaki po ya za ki autorité ya likolo ndenga lobaki akati mutu na ye ndenga sale nini alobaki na lingi ba ndokio bazolo beleyo mabe yo loba contre maloba na bango. Amen. Et ça va mususu malobi obalate loba contre bango. Yes. Et ça va mususu malobi okozwa eloko malongite na vie loba contre maloba na bango. Amen. Ah loba retour à l'expéditeur. Bitumba tozana kate za bitumba maloba. Bitumba ya nini? Yo sida na komba Jésus kaoka sida pe yo kesa nini? E kaoki. Okay. Yo kindoki bisika batia yo na se mai longwa kuna e yo kesa nini? Psiko langage a pas impossible e uta wapi? Pona ba chrétien o ba tondi église me bandima gate. Pas possible. Bazondi makisi kule kanzambe. Amen. Bazondi make mundoka kokiko pumbwa me musali ya nzamba kokiko pumbwa te. Mm. Lokola batanga Philippe pumbwa ka mukolo moko te. Philippe. Nana bisaka koko na nga moli. Apumwa ya banaye ko soma mabiyete. Po akenda kote. Ako salaza aba te batu bazo bika. Ah, ali mwe mikre ko ina se. Bino yoso motikali na kiti. Ye, akei. Ake wapi? Amere trouve boya za na Canada na nzela. Eh. Moli mabandi banda kote awo. Abandi kote, abandi kote. Mokola kolongo wana akoyebate.
pele ete ko simba ete. Soko ye kana malobo lingo simba mbule ko beto in semaine. Aibisa ki papa moko azalaki ndoka lobile lo mbule ko beto pendant in semaine. Papa the cloud babenge yauni. Lipata. E uti ye li koloka ya mutu moko. Eh. Mbule ko yaka. Ai. Mbule. Ezol la na mutu. Soki ata koti na kati ya ndako yango pe koti na ndako. Oh. Alala na kola mbetu mbule zo beta sakana na bat ah leza na bat bakuta na nzambe nga nzambe papa papa wana ti lelo na comprendre gaté mais elle n'attend que le banzambe lo baga nyose za possible na komi kondima biloka sala amen musali nzambe moko abandiko critique yo biloko sala geza la gaté eza la gaté elle la bandiko attaquer alobi aujourd'hui ozo sala de moko lo bat même on a mon connaît salini et quand même batou n'était à l'issus bah même la délivrance est simbité qu'en a qu'on a tout bella zongi qu'on a tout belle à subir comme nous copes alléluia et font one papa nous avons la tisse et on guia au banaco sala ma spectacle na famille na yo ma spectacle na venue na yo ma spectacle Église est botama na nguya. Église est la qui faiblette. Tanga acte des apôtres est botama na nguya et ningisha mabele. Metala ya lelo. Lelo et dans mon colo nanga yamba et kole kawapi. Azolo ka place kole. Papa na tamboli partout. Oh, elinge lo banini. Makambo na zo na zo lo beza ko tambola, soit eza ko ndimo. Ko ndimo. Ima lelo yamba onksio. Dans le bilindindindimale lozi ambokusio. So, I'm gonna this week I'm gonna take you to four places. Semaine on a zoomé mana quatre places. Can I take you there? Nakome okuna. Spiritually, I'm gonna take you to four places. Spirituellement, nakome mana quatre places. Place number one. Yaliboso. Is Bethel. Bethel. Place number two. Place ami balé. Is Jericho. Jericho. Are you there? Est-ce que zakuna? Hello. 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 I'm gonna take you to three. Na kumemona trois places. Trois places. One Bethel. Bethel. Second Jericho. Mibale Jericho. And the last one shall be Jordan. Mosusu ya misato Jordan. And when you go to those places, tango kenabisika wana, you must receive the double portion of the anointing. Esengelo zwa double portion ya onction. Amen. Ezamukelo ba meni abi. How many want the anointing? Combien balingi onction? I can't see you. How many want the anointing? Combien balingi onction tomala loboko likolo? Now let's read the Bibles. Tozotanga na Biblia. Second King chapter 2. Deuxième roi chapitre 2, verse 1. Verset 1. Deuxième roi, chapitre 2, banana premier verset. Second Kings. Deux rois. Totangi na kombo na Yesu. Tala makambwele kaki, tango yawe, amatisaki Elia na likolo. Nakati ya mupepe makasi, Eli na Elize, balungwaki na mboka Jilagel. Gilgal. Gilgal, oui. Peba zala ki ko kenenzela moko. The first place is called what? Esika liboso benga minini? Gilgal. The first place is called? Plaza liboso benga minini? Gilgal. They start their spiritual journey in Gilgal. Babandi mobemo ya bangwa molimo na Gilgal. Now what is Gilgal? Siko Gilgal is a nini? Gilgal is a place of circumcision. Gilgal is a esika ya circoncision. Gilgal is where the children of God circumcise. Gilgal is where bana na nzambe bazo kata mangenga. When you want the anointing, sokyo lingi onction. There are certain things in your life you must circumcise. Eloko mi bale na vina yo esengeli omi kata mangenga circumcision. If you need God's blessing, soko lingi mapambo na nzambe. There are certain friends you must circumcise. Ezana biloko mosuze sengelo circumcise. What is circumcision? Circumcision is anini? Circumcision is taking away of the unneeded flesh. Circumcision ezali ko tia pembeni
posa na yon yon se anzoto. They are needed flesh. Ba posa ya anzoto, posa ya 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 musuni. Olongoli nzoto oyo lingite. Nenge basala gambali balongoli nzoto wana po bayebeza na valeur te bakati yango balongoli. Yes. They call it circumcision. Ba benga kango circoncision. On your journey to receive the anointing. Na mobembo na yopoto zwa onction. There are certain things you must circumcise. Ezana biloko moto esengeli o circoncire yango. Bad language. Ba maloba mabe. Words that don't have faith. Maloba o ezana kondimate. Bad friends. Ma maninga mabe. How do you talk? Ndenge ni olobaka. You come to church. Oye neglige. But you're always talking negative. Mozale kolobaka biloko ya negative. You come to church. Oye neglige. They tell you about healing. Ba yebi sopo na guérison. And you are saying, ah, I don't know. Olobia na yebite. If you don't know, who will know? Soko yebite na nakoyeba. Then go and die. Siko kende sala. Kende kufa o kufa na yo. If you believe death, go die. Soko ndimi kufa ndima kende kaka kufa. Who believe life? Ezana batu bazon ndima vie. And as they have believed. Soki bazon ndima. Surely they will live. Bala moko bango pe bako vivre parce que bandimi ke bako vivre. Soko bangi ko banga wana efutiyo. Ah. Soko ndimi pe ko ndime sali nini? Efutiyo. Tous les jours biso nyoso tofuta maka. Tofuta maka. Ato bangi ofutami, ondimi ofutami. Soko pona. Yo moko pona. Circumcision. Circoncision. There are some circumcisions whereby you need to even change your telephone number. Ezalina ba circoncision mozo esengeli o changer na numéro telephone nayo. Ezana ba tolingi ba benga kayo lisusu te. Mozo numéro nayo o changer yango. O lobi effacer delete mo benga ngate momo na ngate o changer libela because you are circumcised. Boto komi circoncis. You are going where other people cannot go. Ozo kene siko ba tumoso esengeli ba kenete. So many people want miracles. Ba tebele ba lingi miracle. But they don't want to go to Gilgal. You must go to Gilgal. Esengelo kena Gilgal. Tell your neighbor you must go to Gilgal. Yebisa vatia lobe esengelo kena na Gilgal. Esengelo kena na Gilgal. No tindika yebisa ye mamakasi. Tindika makasi kenda Gilgal. Nazo senga onksho me avoko mana voyage ya kozwa double onksho efole kana Gilgal. Gilgal. Gilgal olongoli bunzoto. Yes. Na kati ya 21 jours oyo longola tu bunzoto. Bunzoto kata yango kabwana nango. Longola. Bunzoto ndi magazambe te. Yes. Bunzoto ebangaga elnyoso. Bunzoto elega elobaga negative. Hey. Bunzoto soki mutu libale kufi efwa duka kaka ba oyo bakufeli libale nde bakomi bakamarade. Hey. Malangaji bazolo beza malangaji ya moko. Ba kufala mabala. Ba kufala mabala. Eh hey, ngai loko na salam nanga eh na saleki boy e forso ki libala na yekufa luka muto ya zana libala o recide a peso maele pozo nga libala yope e recide ah eto da la bongo. So in your life na vina yo you must go through Gilgal. Esengelo ke na travers Gilgal. It's a place of separation. Wana ndesika separation. Separating the things of God from the things ko separe biloko na nzambe na biloko ya the usable and the unusable. Miloko ezali itil na oyeza inutil. Unless you're ready to go to Gilgal. Soki olingo kene na Gilgal te. You don't qualify for the anointing. Oza kalifie te pona onction. You must die. Esengelo kufa. Remove. Olongola. The unneeded flesh. Manjoto eza inutil. And you say, God. Olobi njambi. Whatever comes. Oyo nyose goya. I'm yours. Nazalia yo. Aha, they went to another place. Akene sika mususu mama alongo Gilgal. And there I will talk. Elize a. Elia alobina Elize. Uh-huh. Elia alobina Elize. Soki olingi tikala awa. Soki olingi tikala. Yebisa voze soki olingi tikala. Yebisa. Soki olingi tikala. Na yoki obiete. Yebisa soki olingi saleni. Tikala. Hey. Eza makamba ko forcete. Po yondi mana ko force yote. Eloko na omi okako me mangombe na mai. Me ko force yango ko mela mai te. Hey. Hein? Huh? Ata uforce. Eza makamba kwa force te. Toza na kati ya 21 jours. Ah. Soki olingi, tikala. Yes. Nana keina za na kati ya jen nanga ya 21 jours. Ya 21 jours. Suka tokotala. Oya lukanza mbe na oya lukanza mbe te. Amen. Biso nyoso toza na kati ya grise. Oya yes. Vani na kati ya grise. Zosa la vuantir na ye. Akoti ya grise pwa luka mibali ya batu. Etaliyo. Etaliyo. Luka mibali ya batu. Ah. Ena mamususo koti na grise. Oh. Eh apotra linganga tikala bongo tikala bongo tokotala soki na kolinga yo tokotala ndenge ko sukela tuna vandi pembe nine mema yo awa nine mema yo awa ah Yesu usaka na kwa sana mama moko apotra mona ngai ah mona yo na moni yo te na omoni ye
Omoni soko omoni azolo ba mente wana nde nazolo bela mama. Eli alobi na mutu na lobi soko lingi tikala zama kamba ko forcete koka mwa soko moni voisin za na kati ya ma distraction loba soko lingi tikala o an avancer an avancer na kei na kei na voyage ya ba millionnaire mo pepo ya ba millionnaire mo ina tikala na ma distraction na yo ana eza toma eza na ba dinga mususu pe na kati ya eglise foko changer bango yiri ya boss bango ba lukaga ma critique ko tonga tonga baninga ko tonga ko loba loba ma kambo ya tali bango Loba. Natuna, yona na sali kyo jiji ya baninga. Ngana kamwe. Amoni songola bimagana songola. Na yoka ki songola bimagana songola. Ngana songola bimagana songola. Yo bimagana nani? Motete. Eske yo, ero, soko suite ako bimana yesu. Oko ye bat. Ngana kamwe. Batu wa bimagana batu. Eria. Kwa binoko wana luka luka gesunga kayoni. Nini. Omotanga bibilia olukanzame abimagana amuyibi amemana ah faye tumba bango trois fois moto moto yo za jiji ya muntu te yes soki ngana problème na ngana famille na ngatika ngai na kolukanzambe nzamba tokobongisha malembe amen yo koki jamais kokota o jijenga nga pe na za na droite ya ko jiger yo yes oluka bango eh sakola deta maboko na milolo Osana Angela. Come on. Oyebe ezana ba prophète oyo bateka ma repentance. Musu se kota gantina niveau ya buzoba. Il faut repentir, repentir yo comme nzambe. Repentir, moto eza yo ndo osala moto wana. Il faut repentir, repentir. Repentir, repentir. Ma soupe, repentir. Repentir. Mardi, repentir. Je dis repentir. Repentir. Mercredi, repentir. Oh. Yo, na katia Bible, mon aka repentir. Yo, comment c'est ça? Ya kotea. Sakola. Osa bongo, il faut repentir. Osa bongo, il faut repentir. Repentir. Repentance. Eh, oyoki yango. Oyoki. Osi musalate, il faut repentir. Sema. Osi liba, il faut repentir. Papa, au repentir. Balobi ah, deux jours qu'on quitte, il faut 100 jours repentir. Ti mikoloboni. Na nozo sala repentir ya 100 jours. Toma. Po mokolona repentir maliboso ayokate. Nga na zana bana, soki oyelelo o repentir na lobi na limbis ozongi lobi na betio. Eh. Oyeko senga so repentance. Eli koloba ke lobi oyoka kite. E na lobi oke sili elinge se loba nini? Esili. Esili. Kozonga te sali nini? Esili, kolobela likambo wana te esali nini? Esili. Meyo songi repentir. Oh. Bozande ngini. Motika masumu, oui, foto tika masumu. Oui. Melendi ti dimanche ko tika masumu. Mate musozate? Ngana ke ikinga bwa masina na tei. Eri bayo ke evangile nanga na ba shege balobi ya ya. Yo zolo babie. Shege. Na konda ne bangote. Kuluna. Nalobi atoza kuluna Yesu ayebi. Atoza nduma Yesu ayebi. Ayebi yo. Yesu alingi kindumba tembe na lingi bandumba. Ah. Mususa lobi ya solo. Nga fona landa zambi ya mugisha. Oui. Po ba mesende batu wanya. Oya kandumba. Mote kotumba yo. Lobi tika bilu kwa nani. Oui. Na bota mina zoka mote kotumba. Ah tile lo tika. Ba mesende nangu. Me foko te abolingo ya zambi. Yes. Soko za vivant nzamba zo condamné yote. Tous les jours la tiki oza viva po mokolo moko ko ya ko zongela. Amen. Eza makamba ko forcer yo na liloba ya nzambe te. Te. Papa eza na mutu ato te yetika kindumba ti 12 mois akotika na kotika te. Po esprit et latin zoto na ye jamais ko kikotika ye atika kindumba te. Eri yo kote ye akoyoka mabe a repentir. Mais soki azo le kaka na nzela boye. Oh. Moi fille à l'école la type pantala zone ningisa boye. Mana moko ya zone ningisa, azone ningana pena mutema ya mana mbali wana. Ah. Tala kapo. Pona nini mupala sana démon. Efaso at moi délivrance. Oui. E fona kate église onction ezala. Yes. Ma démon mususu to beta ngo power. Fi abate sala nini? Le chache. Ah, beta maboko makasi na milolo. C'est ma baba. Sakola sango malamo. Musala o tuzo saleza maloba ya pamba te.
Paul says, I do not come to you with mere words. But I also come to you with a demonstration of the power of the anointing of God. De l'onction de that Dieu. Your faith may not be grounded on words, but on the power of God. There are two people. There are those who are founded on the word, and there are those who are founded on the power. They are different. Now, what do I mean? Can you do without the other? Yes. Yes. Both of them are important. The word liloba and the power. Nanguya. If you preach the word ote liloba and no power, you are incomplete. When you have the power and you don't have the word, you are dead. Amen. Amen ezali. Amen. If you have the word sokona liloba and you don't have the power, nguya, you are dry. Sema. You are dry. Ozako kauka. If you have the word ozana liloba and you have the power ozana nguya, you are complete. Nyoso mibale oza complete because both go together. Pote mza nyoso etambula katela moko. Amen ezali. Amen. So ask your neighbor siko tuna vaze nayo, where did you put your Bible? Yo oche bible nayo wapi? Yo oche bible nayo wapi? But you know your neighbor has a telephone. Oye bi vaze nayo azana telephone, but he has no Bible. Me bible azana ngote kuna ne tomazoya lobby na kozwa mtu nyosa sana bible tena zui telefone na ina teki na sombele bible wana ndo legi boyo ki mako ha susa lobby na koya kilt te okoya okay ayebi na alobi na ini Elia lobby na Elisee Elia lobby na nani na Elisee aha lobby na ini soki olingi tikala awa soki olingi osala ni otikala awa soko yebisa faze soko olingi somba soko olingi te vanda na tika nayo soko lingi era potra zote ya lala swati la muka italio me akote ya kaka soko lingi kotika kindo kitika nayo soko lingi ko lukanza meluka e amen ndoko force mutu te amen ndo moni musakoli alobina mutu naye ya musala mutu wa musala alobi elise elise oto bandi eh eza makambo ya songi songi ya mobembo ya kula musala musate soki olingi sala ni jikala me mutu wana zalaki malobi ngana lala jamais efona longwa Gilgo Gilgal na kota niveau msus na kota na niveau spirituellement efona longwa niveau wana amen na yeko matsa niveau ya mtu mkwao amen lelo na kokoti sio na Betel sakola Betel ya molimu na zokoti sio ni lelo Betel Betel na nalinga kota Betel pesa ngameni ya bien alobina nini sakola Babate yawe atindinga na Betel. Tikala awa menga yawe atindinga na niveau msusu wapi? Na Betel. Na Betel. Iglizi awe yoteme Betel ya molimo. Sakola oyawe ateme ya molimo. Yawe atindinga wapi? Na Betel. Yawe atindinga wapi? Na Betel. Aha, a répondre ni. Kasi Elize ajongisi. Elize ajongisi. Nakati tseleka na kombo ya yawe ya bomoi. Asali nini? Akati tseleka. Tselenge za nini? Tselenge za le lai. Akati tselenge. Ndai papa. Alobi apotre mugisha. Moye zala, mwinde zala. Mutu na moyi. Jamais na kokikotika yote. Amen. Jamais na kokotika na kopesa dimu nanga. Ah. Jamais na kokotika kopesa offrande nanga. Yes. Amen. Ikolonyoso na kosala ngo. Po okoma. Po okoma. Eza voyage ya mukolo mokote. Mopembo. Nazala o nazar. Eza msala ya 25 ans. 25 ans. Gula tukumi balena mitano. Kolongwa Gilgo po okota Betel. Eza msala makasi. Il faut qu'on prie au Lukanjan. Amen. Menenge toza awe bele nano ataba koti Gilgo te. Gilgal. Mais le nazo ko tso place mi balé. Amen. O sauter o ko tipe wapi? Betel. Yes, beto maboko makase. Le loza tenga mosus. Akati nini? Akati tseleka. Sala pe. Kata tseleka na mona. Tseleka. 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 Lingala wana ya Kinshasa. Lingala. Ngana ebi ya Lola. Amen. Sala boy, beta tseleka na mona. Noba. Tseleka. Jamais. Jamais.
na koki kotika yo na tika te oh mutwana za ventrier jamais na koki kotika yete eh mutwana za ndoki jamais na ndimi kidoki nae amen oh eglise wana vente et lokote na koki kotika te na kotika yete in life na vie you must have a stand esengeli ozala na kotelema position kozala na position. Many Christians. Et bien les chrétiens. They don't have position. Pas en position te. Maloba me ya pamba ki mi église. Eh. O kuta confirmer te ayoki. Nga na longue église. Oh. Siko ero kokoma kuna pe. Oyoki olongwe pe. Okosuka wap na ko changer ma église. Na koyoka. Na yebi si yoke. Église ezana mokili. Ekozanga ga ma problème te. Exacte. Biloba loba na ma église eza etondi na catholique eza na protestant eza na kimbango koloba te. Eza na kate. Epa mbongolanga eza epa ya mutombo eza. Eza. Epa ya eza. Eza. Oto zana mokili peto tritaga na bato. Ah. Bato omona kabaza na munoko ya koloba. Eh. Ya koloba. Soki butu ekoti basali nini? Balali. Uyoki. Soko zokipe nini? Tika baloba. Ere bakoleba butu bakosali. Bakolala. Bakoloba sima koloba bakoleba. Kata loba ngana yebelo ke memanga na parlema na yebelo ke memanga na parlema avana monango avana mona na kokota distraction te na kokota distraction te Yesu omona kilte si okuta na mundi malobi na ngana betali solo moko hein Omundenge za boy. Ngana zo longa église. Oh. Okuta na bangote. Okuta na ka. Mama nini? Olongwa po nini? Makambona mona ka na église oyo. Ngana komi ko dute ango. Nini? Ngana kei. Yakana nda kulobi na obetoli solo. Oh. Yo pe ufuti takiso kei koloka bato ba bomanga kondimi. Ma solo. Osali bomate. Yo kota ke église oyo na mutu. Elo kota ka na église oyo ko luka pasteur, soit oyo ko luka nzambe. Jamais. Ce qui écoute, ayebisho ona lingi na longo, ayebisho bye bye. Kende malaka. Oya kana beteli solo na lingi koyoka te. Ce qui libala na ye kufi, yanga pe kufa. Bye bye. Ya yo soke simbi te yanga iko simba. Amen. Oyebi mutu soka longo libala, alinga ka bantu nyoso tu mabale kufa. Soka kuna eh yoza mubala ya nganga ndeni. Hey, so quand ils nous accompagnent, oh, basalande yo, les balles n'anga ça différa. Yanga eko panzana te, so qui a eu panzani, nga na ça différa. Yesu, betela Yesu maboko makase. So qui okangami with failures. Okangami na bakwei, bawe bakwei ya kapamba pamba. Biso peto za laki bongo. Hey, to sambe laka. Eh, pero na biso baila prier. Lokola yo, kutu biso to likaki yo. Eh, yo pekenda. Oko yako lemba. Oh. Yo biso bago molemba. Ngana ko lemba te. Ngana ko tika na Asia 150. Oui. Amen. Chaque jour na zo prier 3h du ta. Amen. Na komi mukolo me na zo prier 3h du ta. Na komi mukolo me na za prophet fire. Na Asia 150 na kimukolo na nga. Hey. Na zo vibre na loba te. Loba. Na sakola na sakola. Sakola. Mashara bashendere ketere baba yeribu. So qui a fire si la kenda na yo yanga eko si la te fire na yeko si la te so qui a moninge si li etali yo continue fire si la te betela Yesu maboko na bilolo awi awi munu musa ye panangalo bi mugisha hey sakana okoyoka Kinshasa Yokanisi yondo banda, songola banda akoyake, songola pa bandi akoyake, songola bande asuki abali mususu. Wana papo. Ye pa akoyake. Siko yo nan na lubi ngai prophet Malaleja Mukish. Ah. Makombo wana otangi oyoki kombo na ngana kati. Ezate. Nenge kombo na ngeza na kati te. Ah. Pena kotika la kokwea te. Kana za baraka Mukisha Malales. Africain tous les jours à tazo sale loco
Aeba kasuka kokwea. Azalaka na mentalite wana. Ezana motu. Na kokwea kaka. Oh. Siko totambulaka na mentalite na kokwea. Eh. Na kokwea. Eh. Na kokwea kusuka na nzela. Oh. Me mundela kufi atiki richesse ti ya 3e generation. Bana ba welelite. Ba poni muto ako continue na richesse wana. Société continue tina 100 génération. Ah. Tous la société moko na ebaka ba bengango Aga Khan. Muto asalango kala 100 passé. Eh. Atiki mwana tikiri mwana bango ba ka président continue. Metala ba africain ba Congo ya mikolo. Eh. Papa ka kufi. Compagnie ba noko ba yoko wele la. Dako metuka. Il faut ba kabola, il faut ba o kabola nini. O yibiko gérer yango. Ba kaboli ba teki. Esili. Ba bengani bana. Ba meli masanga esili. Bangonyo so bazongi pour voter. Bobola. Moi je bisika ko za $20 exact. Mais to kabola. To sala nini? To kabola. Yo so kabola. O kabola nini? Yo ndo sala bisa biloko wana. Po kabola. Omoni mokomi malili po nazo. Mais yo société ko sala et ko tika la 3e génération. Oui. Yoka. Créer société, c'est pas. Yebisa ba noko ya famille, o société mutwa yana munoko na yete. Ti abavoka, eli yoko koma na age ya 150 okufi. Batika ko jerebi loko na yo. Neti yozali. Nenge yozeraki yango. Amen. Bozui na yo e fe katanate. Yes. Ibrahim azalaki mozui e sote e kei pa ya Isaac e sote e kei pa ya Jacob e continue ti lelo. Richesse o e katanagate. Israël. E kota famille na yo. Amen. Nalobie kota makila na yo. Nalobie kota makila na yo. Amen. Le pambo le kata nagate. Amen. Mais biso africain to linga kolobela malédiction. Malédiction. Et vous voyez, je suis mon point ni to lobela gate li pambo li o ekoki kokata nate. So ki malédiction e katanite za. Na li pambo li ekoki kokata nate pe salini. Wana ndina eko libere. Amen. Amen. Ce qui écoute malédiction, il faut malédiction longue, les pambouli. Écoute. Mwinda na molili wa pesa na makasi. Mwinda. C'est ça. Yes. Les pambouli ce qui est télémi, malédiction kotika. Rien. Lelo na télémi si les pambouli. Amen. Likolo ya mutu nyoso a. Amen. Ce qui écoute ni na malédiction na makila na yo. Yes. Eko peta yango. Elo wana makila na yo. Elo wana makila na yo. Elo wana makila na yo. Betanga fire through a fire. Fire. Read on. Tanga mama. Élisée. Eli a lobi na Élisée. Eli a lobi na Élisée. Soki olingi tikala awa pamba te. Soki olingi tikala awa pamba te. Yawe atindinga na Bethel. Kasi Élisée a zongisi. Nakati teleke na kombo ya Yawe ya bomoi. Katani teleke na kombo ya Yawe ya bomoi. Oui. Pe na bomoi na yote. Na bomoi na yoke. Nakotika yote. Bongo bakei na Bethel. Atanza batindi na Bethel. Ngape na wapi? Na Bethel. Na ndimi na kofuta pri na koma wapi? Na Bethel. Siko to vanda siko na Bethel. Yesu. Telema. Oh. Mutu nyoso telema. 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 Yes. Telema. Salaboy. Loba na vwandi. Na vwandi. Siko vwanda. Loba na vwandi wapi? Na Bethel. Yes, beta maboko makasi na dolo. Na vandi na Bethel. Bethel. O vandi wapi? Na Bethel. O vandi wapi? Na Bethel. Now, what is Bethel? Siko Bethel za nini? Bethel. Bethel. Formerly was known as Luz. Formerly e yebana ke lokola lumière. Luz. Kala baza ko benga ngoko ya Luz. Luz. Yes. First place where Hebrew people met with God. Esika ya liboso ya bana Hebrew to bana Ibrahim bango bakutanaki na Nzambe. The first place is called Gilgal. Esika liboso ebenga mi Gilgal.
A place of circumcision. Esika ya circoncision. Salvation. Sia salut. You receive Jesus Christ. Oyambi Yesu Kristo. As your Lord and personal Savior. Nakola kolo pe mobi kisina yo personal. You cannot share this blessing. Okoiko koko kabola lipambo leote. Unless you have received Jesus. Kaka oyambi Yesu Kristo. As your Lord and personal Savior. Nakola Seigneur pe se sauveur personnel. You do circumcision. Osali circoncision. And when you do circumcision. Sima ya circoncision. Now you go to Bethel. Okay, siko na Bethel. Now what is Bethel? Siko Bethel ezani ni? Bethel. Bethel is a place is a of encounter. Ya liboso ya rencontre. Esika ya kokuta na loba amen. Bethel. Bethel. We don't speak empty words. Toza koloba maloba e vide te. We speak words we know. Tozo loba maloba oto yebi. We know that we have met with God. To yebete ton kutana na Nzambe. We know that we have encountered with God. To yebete tozana rencontre na Nzambe. Now let me take you to Bethel. Tika na mema yosika wana Bethel. Let's see Genesis. Tomo na Genesis. Chapter 2. Chapitre 2. Genesis. Genesis mama. Mokana ya moya Mose. Genesis. Genèse chapitre 2. Tomola maboko na liko. Loba Yesu. Yesu. Loboko na yo. Loboko na yo. Ezala na ngai. Ezala na ngai. Loba makasi Yesu. Yesu. Loboko na yo. Loboko na yo. Ezala nangai. Ezala nangai. Maloba nyoso. Maloba nyoso. Eko kisama. Eko kisama. Na vina ngai. Na vina ngai. Bisika nyoso batia ngai. Bisika nyoso batia ngai. Na longwa. Na longwa. Na komba Jesus. Na kombo ya Jesus. Bisika nyoso batia ngai. Bisika nyoso batia ngai. Bisika bakunde twale nangai. Bisika bakunda etwale nangai. Ebi makuna. Ebi makuna. Efo na kota na Bethel. Efo na kota na Bethel. Bisika na kukuta na nanza. Bisika na kukuta na nanza. Na komba Jesus. Na kombo ya Jesus. Ndoki mokote. Ndoki mokote. Akotele mananzela nangai. Akotele mananzela nangai. Na kolonga. Na kolonga. Pona zamo longi. Pona zamo longi. Na komba Jesus. Na kombo ya Jesus. Na komba Jesus. Na kombo ya Jesus. Banda kobeta maboko zo sambela. Betela Yesu maboko makasi. Zo beta maboko zo sambela. Na kombo na Yesu esika nyoso batia ngai na bima kuna esika batia etwale na ngai ebima na kombo na Yesu ndoki nyoso batia na bomo na ngai na kombo na Yesu ekauka na bebisi yango na detruire yango na kwesimisana na Satana na kwesi molili oyo nyoso akobundisa Bethel na ngai na kawusie na moto na nja moto na tabe kota ezikisa misala na ye Oya kubundisha Gilgal nangai moto tupaye na kombo na Yesu na zoti na moto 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 na tabe kota kuna ibebisha misana na Satana uzobeta maboko zo kwesha kuya na Satana kati na mama na yo nyoso zali kubundisha destiny na yo mopepo na yo tango yo to zali ekwea kombo na Yesu ekwea omuna kulisute yango na mona kulisute e banda kokwea na kati na mama na ngai Na kwesha kwa na kombo na Yesu Na baby shango na baby shango Na ziki shango na kombo na Masia Ekweya, ekweya, ekweya Kwesha, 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 kwesha Nyoso kunisa na ekweya Nyoso kunisa na yeshika Nyoso kunisa na yo Na kombo na Yesu Ekweya, ekweya, ekweya Ekweya Je suis le
Amen. Amen. Genesis 2:28. Genèse chapitre 2 verset 28. Genèse chapitre 28 verset 14. 28:14. We had Bethel. Nous sommes à Bethel. Chapitre 28. Start from verse 14. To banana verset 14. Totangi. Amen. Banana yoba kozala mingi lokola mboma ya zelo. Bako pandana. Start from 13. Banana 14. Start from 12. Read from 12. Banana 12. Totangi 12. Aloti ndoto. Loba loti ndoto. Aloti ndoto. Alali wapi? Na Bethel. Alali wapi? Na Bethel. Lelo kolota ndoto. Amen. Ikoza la deuxième montée. Yes. Ikoza la lola. Ya lola. Aha. Alali ya salini. Aloti ndoto. Aha. Amoni escalier e bandi na se pe songe na yango e tuti na likolo. Ba angelo ya nzambe bazalaki ko puta pe ko kita na yango. Yawa telemi likboso na ye alobi. Ngai nazali Yawe nzambe ya koko na yo Abraham pe ya tata na yo Isaac. Wana lali wapi? Na Bethel. Alali wapi? Na Bethel. Tiko soki okomi na Bethel te mwayo yoka mongongo ya nzambe zate. Ezate. Nde mutu abitu na nzamba lobaka ndenge nini okoma na Bethel te. Moko koma na Bethel nde mukoloko yoka mongongo ya nzambe. Nzamba kobanda kozala realite akobanda kosola nayo. Gilgo kuna nzamba kotika la kolobate. Gilgal kuna te. Kukotika la koyoka kama maloba ya musakuli. Eh. Azoloba na yo. Mena Bethel. Soko komi kana Bethel. Nzamba komi realite. Akomi ko solo na yo. Amen. Nanzela mandoto. Eh. Nanzela ma profesi. Profesi. Nanzela masakoli. Masakoli. Kule kabasali ya nzambe. Eh. Po deja onyati na Bethel. Na Bethel. Soki nana onyati na Bethel te. Atole kepa ya musakuli. Ako sakola masakola malongate. Malongate. Otala boya yo efo sambe la kaka oluka nzambe po za Gilgal nano ataba muso nano koti Gilgal to za libanda Gilgal me olingi nzamba bete asolo na yo kolo za na Bethel eko simba te nivo nyoso za spirituellement nde ma message ko mana kozwa Gilgal za na ma nivo ya ma message nango Bethel pe spirituellement za na nivo ya ma message omona muso bazo sakolela ye moto. Monsieur Sobazo Sakole, Nim, avion. Moto, monsieur avion. Pourquoi Nim Ningaba Sakole n'a moto? Osa Gilgal. Pourquoi il m'a dit? Voilà. Amen, Zate. Ah, Nakatia, tu son anandako. Sakola. Moutouna Zambe, na Bethel, kuto koluka msakolite, okoluka Zambe, yomoko na kati ya sodier. Amen. Bato mona gapenza wa kota ga sodier, basolo ba Zambe mugisho za wapi, na maturite, spirituellement, deja bango ba comprendre, basosoli ke, oye zama kambo kaka ya koluka msakoli pamba te, ye zama kambo pe ngana luka Zambe na ngamoko. Zambe ya msakoli. Zambe ya msakoli, hau zala pe Zambe na ngamoko. Amen. O beti desert dita na kati ya sodier. Yes. Mutu wa keya kimi nde konaye. Akeya zui pongi. Me abosa neke bisika alali wanezanda kuyanzambe. Alali. Ela alali spirituelma. Akoti Bethel. Nivo na ye spirituelma. Akoti Bethel. Akoti Bethel. Bosoki nivo na ye change. Bisika nyo sorozala. Changima eko sale manandenge ya nivo na ye. Amen.
nga na koki kokota awa batu bavandi ti babimili band pasteur musualo oyebe bisika église ya mukishi ezalaki oui eza place moko kitoko biso pe toti ya église papa ekosuka na 50 personnes amen bako comprendre te po yo zwa ki révélation ya Bethel te wana mukishi anda zwa ki révélation wana parce que yo lingo kota Bethel me oyebi prix ya Bethel te mususa yo bisaka nga omoni bisika église ya muto mezalaki oui yaka na lobi longwa kuna muto mbona zwa ki révélation ya Bethel wana yo soko ke yo wana ko resir te amen amen ezalite ezalite pesanga amen ko le kawana di spirituellement soko koti na Bethel eliki koloba atoza na ba Congo e fo sala ba Congo ezalanda ko yanani ya nzambe po eloko za spirituellement o manifesta kango naturel naturellement what you are in the spirit is oyo manifested oyo za na kati na molimo se manifeste in the natural na kati na nature you can never become okoge jamais kokoma unless you become in the spirit soki kaka okomi na molimo you don't want to do things giants do olingi ko sala biloko te na lolenge ya ko salela giants ba géants ba salaka when you are still a baby na tango zaka ka bebe okoki otinda bebe alongola milk na moto hein akodongola mo ce que spirituellement ça ba bebe oligo longola milk na moto ko tumba yo eko sala nini ce que okokola ndenge nini ozokota na prière chaque jour ozokota na sodier ozotanga liloba ya nzambe ozokola ozoyebate nana monaka manzake ezokola amona kati mekola gate ekolaka ekola gate ekolaka nana monaka esuki na nana moni suki ndenge ekolaka rien suki ya mtu ekola gate ekolaka loba nanga ekola gate o kangi mono kokangi mira kile ekola gate ekolaka mi nana mona suki ezokola na pesa $100 erokote hein yelanga film ya suki ezokola yelanga film ya manzaka ndenge ekolaka rien ekola ekola gate me ekolaka prière pesa bongo elo zo prier yo yebite na kati ya mutu na yo ya kata azokola. Amen. Yo ko yebate ke ozolongwa Gilgal ozokota Bethel. Ozolongwa Bethel ozolongwa Jericho. Ozolongwa Jericho ozokola tina Jordan. Bisika. Sema. Oko so double onction di kolo ya vina yo. Yeteremos. Yeremos. Na 4 jours oyo na komema yo bisika bazwaga double onction. Oya linga tikala atikala na ye. Melelo na lobito longwe Gilgal tuzokota Bethel. Nana za Bethel is a bisika to kota na gana nzambi asolo na makambo ya destiny na vina biso aye bisa biso nine kwa yali boso na biso Bethel Yesu maboko na milolo alali na Bethel amoni ndoto malali boso na vina ye amona ndoto alota pona nini azalaki na Gilgal na Gilgal na ndaku ya mama hey. Nyosa azolo ba mama alobi hey. Mama alobi alobi le kabo mama alobi mama alobi webeza na mimbali bazalaka mama alobi mama alobaki oh soki mama alobi nga na changa kati oh mama bala yo na kamwe ti mama bokila zo kote na libala mwasi nanga mama alobi oh alobi na bala mwasi ya mibale mama alobi mama de mto alobi ngape na ndimi ozana nuna Gilgal na Gilgal azale kikoda na ndaku mama alobi hey. Mama alobi hey. Siko makamba mama alobi ezali susu te e komi niveau hotel mayomoko bakimisi amen ela kimi alali nzamba alobi osali malamu niveau na siko esali nini e change okoti na Gilgal spirituellement me oyeba kite banguna bazo kimise me eloko ko bayebite bazo matisande niveau na yo ezana ma probleme yeko boma yote me eyoko matisa niveau na yo amen ezana batu na viva ko benga na yo me bazo benga na yo poko ta na lipambo lina yo amen ezana batu bazo ba pare matele selongwa wana baza ba kate ba benga na biso tuzo somba lupango moyoka lupango ko somba ba oli goli kate yoka na ndenge tokolongwa awa omoni soko bengani eglise obengani nzambe
Obengana église obengani nani? Nzambe. Osoka ndenga balobaka, matisa volume bayoka. Église wana basale la kabisa makelele mokolo tokolongwa ano mokoswa makelele ya bandoki. Yes. Wana Nzambe alokwe. Bandoki batika liko renye. Mokotika na kozwa mambasu, masida ya bidu, ma cancer. Mozela. Cela parle mal longwa. Eh, tous ensemble panabiso moyoki. Ayoki. Mon kanisi tous ava bola, tous ava millionnaire. Inde. Oye mais on a mutu mon kanza benga na kaniso kolala na balabala. Nana ibisi osia. Nana nivu a kolala na balabala. Ria. Eh, sia. Sia tola. Loba sia. Sia. Nazakunate. On a samutu moko azomo na soko zo loué pana ya omo na ya zanzambe. Oh. Wa zambe na ngate. Na pe na samu umbuti. Ah. Miracle man. Mutu nyosa zo fongo la munoko. Mabeleza ya nzambe. Siko elo zo la mabele langa. Zela bako yako gunda na mabele wana. Ha? Okufi na yema bele tikali ba oba kotika na nasima yoka soki ozwi chance nzamba pesio mwa mabele yeba ke nzamba devisio yoka atoza patron ndenge nini bako guneo na parserite oba timu na parserite mobimba bagunda yo rien ma portion mo bako mesure kutatana mapango no bako gunda yote bako meme kuna na lupango ya leta kibanteke ba mesure combien 20 1 mètre panine mètre kaka sur 2 mètres lobi onde par ser nayo peso ko umeli wana likolo batongi ndako wana ya solo bango ba mona kamoto yo solo ba mapele nanga église longwa mapeleza ya nzambe kanga munoko terateka makelele o sala makelele ba mapele nanga mapele nanga. Combien va somma ma belle le bazana ma belle te? Gana kamwe. Ba va rené na période ya mobutu ba somma ma pango, ba tonga ma quartier, le lo batika li koteka. Nso alo bi kombo eza ya parcelle ya papa. Oh parcelle na biso. Ma belle za nzambe. Tikana na kisoke ma belle za nzambe. Alali na ma belle za ya yete. Aswi ndoto. Yo kama makamba zo sala na ma belle oyeza ya yete. Tanga yo. Mama tanga. E bandi na se personne na yango et tout na likolo. Ba angelo ya nzambe bazala ki ko buta pe ko kita. Mata bakiti, mata bakiti. Lupango ya yete. Ya yete. Yawe atelemi liboso na ye. Yawe atelemi liboso na ye. Kolo mabele. Kai nazali yawe. Naza yawe mokolo ni. Mabele. Siko yoti ya tembe mabele yanga. Ozo ma problème oteki. Toti ndo. Yoka. Mutu nyosa so linga benga na ndako eh. Tokotine le ma problème ateka. Eh. Ateki la bisango. Beta ye fire trois fois. Fire. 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 Ata koteka la yo ta teke la mususu. Pour comprendre ma belleza la ga ya mutu te za la ga ya na. Amen. Ni ya Mungu. Ma belle na biso, ndaku na biso, lupango ya noko, kanga munoko. Yesu. Avant noko na yona zana na lupango ezalaki ya nani ya moto mosusu wana lingi ko ekoki kote ya yote ke mabeleza la kande ya nzambe yuko ko sala fier pona biloko ya moki mtu kananga lupango nanga enda kunanga keba zela elzaba ko banda ko benda mapango wana zela yesu osakana na batu na nzambe bako gunda yo peglise etikali. Amen. Indira bango fire trois fois. Fire! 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 Bayoki biete. Fire! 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 Yeah! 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 Oibi ezana batu na vie. Efo ba ye banzambe na nzela mabe. Bango bazo kanisa ke kindokele kinzambe ya mugisha makasite. Lokote. Eko kiko lekate. Amen. Yoko kiko sala nga mabena bimi na kei. Me yoko tilika nengeni nisimu.
ukutika la ndenge ni oka oka aha tanga nzamba telemi liboso na yasali nini abandiko loba abandiko loba nini yawa telemi liboso na ye alobi alobi na ye ngai nazali yawe nga nazali yawe Zambe ya koko na yo Abraham. Zambe ya koko na yo Abraham. Pe ya tata na yo Isaac. Pe ya tata na yo Isaac. Na ko pesa yo na bana na yo mabele oyo la hey! Yesu na ko pesa Maka yo na bana na yo. Yo zoloba. President pesa nga hey! President ko pesa yo Zamba botoli. Amen. Oh ministre pesa nga ba ko pesa yo menza basali nini? A botoli. A pesi butu mususu. Hey. Mutu azui alali mabele ya yete. Menzama bibi mabi maya abimiliye. Alobi atoza na mikande lupango oyote. Hey. Minga na pesio. Na pesio. Mikande zate me na pesio. Chakuma tali na poche. Ni sans frais zate. Menzama zoloba na pesio. Amen. Atali boy. Chemise moko pantalon moko. Menzama zoloba na pesio. Na pesio. Biloko ya nzambi italaga poche te. Hmm. Oh zana kombie. Nana kombie. Nana nzambi. Nana leko teme. Nana zana. Zambi. Ah, nazana iloke le kiri shesu mokilinyo sote. Sema baba. Nakota kina kina Bible, nazala kina nzambe. Yes. Nakota kina mbongo te. Me, lelo lobali susu. Yoka nisinga nazani vona yo. Jekama. Hey. Omo na te. Yepisa faze, nangana nivona yo. Foko luka nivona yo ni. Nivona ngeza Betel. Eza Gilgal te. Betel. Gana kota Betel. Na yoka nzambe. Hey. Hoko resiri te. Totala. Tokoti na tere. Oya sana nzambe yako yebana. Amen. Tikana sala fiera. Sakola. Sakola. Yepisa fase. Gana nivona yote. Gana nivona yote. Yepisa ina nivona yote. Gana nivona yote. Ato some koko kokate. Atozo mega kokaka. O pona ino lingi ko yebisa yete. O banga nini? Yebisa yata ozo mega. Yoka na vi e foko yebisa bato. E foko yebisa nini? Bato. E foba ngunda na yoba yeba ke ozani vote. Yes. Amen. Ivona bangote. O yebisa voize banda na voize bizana nivo na yote. Na za nivo na yote. Ezali sumute. Sumute. Ega makamo penza. Na koti na hospital ngaliema. Muto yazo torushena bani ko swani sanga. Na telemi na talie. Na lobitalanga ko banda likolo tina se. Tokokan atali manamoka salini sakangi munoka baluki yake ah ake okay. Tokokan elo kote Eske yona munguna na mokokan Eske yona ndoki ya fabi wana mokokan mpe mitala ah zonga na kio na nini na kitalatala na ndako mitala Yona ndoki wana vandaga na bakongo moko kani? Na lekiye. Ah, na tiki bino batu ya kati. Na bimili banda. Eh. Bino batu ya libanda. Eske munguna wana kokani na yo? Kotuna. Eske mbanda na yo wana kokani na yo? Kotuna. Mutu wana sobu ndisena musala. Eske kokani na yo? Eh. Soki moko kani pona nina banga ga yo? Soki moko kani pona nina finga ga yo? Soki moko kani pona nina sali ya gayo jelosi? Jalousie. Beta ye fire trois fois. Fire. Yes. Fire. Fire. Ye bisa osa niveau na ngate. Osa niveau na ngate. Wana na zolo balokola ntoma. Ntoma. Moko kanite. Eh. Ata mbala kima yo eba kaza niveau na yote. Eh. Abanga yo. Oui. Amoni osa mayele koleka ye. Amen. Akayiko luka mwasi ya nivo ya se. Ya ye moko. Ah, mama pesanga moto trois fois. Moto, moto, moto. Zongo yebisa bango toko kani. Toko kani te. Bandoki wana yebisa bango toko kani. Eh. Maladi wana moko kani. Eh. Kanseri wana moko kani. Eh. Sida wana moko kani. Eh. Soko mitali na kitalatala. Kombo na yami baleza sida. Yeah. Siko yebisa angelo ngo na kumba jezi. Elo. Tool negative na kati ya vina yo. Yes, yes. Soki mokokani te esa la nini? Elo. Esa la nini? Elo. Etika nzela na yo. Amen. Etika ndaku na yo. Amen. Etika msala na yo. Amen. Tool negative. Negative. Beta angofa ya panda in minito zo sambe. Ya, manako beta kwa moto.
Negatif, moi, je n'ai pas de bonheur. Et tu es là, fire. Et le roi. Et tu es là, tu es là. Et tu es là, tu es là. Et tu es là, tu es là. Esprit négatif. Oh, et soyez à la vie d'un gars. Oh, et soyez à ma malade. Et soyez à ma bobola. Et soyez à la causante. Et soyez à la passe. N'a libéré moto. N'a zobeta ma boko. Esprit ou à des otikama. Dégue ma boko n'a des obeta. Des obeta le col à ma kate. Dégue ma soyo kabo. Baba non libéré. Baba non libéré. Libéré vie d'un gars. La compona yes. La pression du tout. Oh, esprit au kanaka. Tout esprit négatif dans le belio, le kata, libérez Vinanga, au sein du vol dans la tête, dégagez la semaine de ma boque, vous venez à la sec, yangez à l'icolo, dégagez la semaine de ma boque, tel est mieux bandé qu'au prio, tel est mieux bandé qu'au sambé, au sein du vol dans la tête, au sein du vol dans la tête, Are you sure? Est-ce que that's true? No, it depends on your faith. Ozeko dependre na kondima na yo. Are you ready to go to Bethel? Est-ce que vous prayer ko kena Bethel? Now, siko. This is the hour. Oye zangonga. Raise your hands well. Tombola maboko kitoko. Let them be above your head. Tikete zala maboko na ezala likolo ya motu na yo. Raise them higher. Like you're going to hold in the hands of Jesus. Stand on your feet like this. Okay. Okay. Misses la coca. Misses coca. Okay. Yes. Okay. Yes. Nazo kanteti 12. Yes. Nguya Gilgo. Nguya Gilgal. Quatre. Mine. Mortez à partout. Yes. Cinq. Tano. Nguya kilika yangwana. Yes. Sas. Otoba. Kansara zungwa. Amen. Ataba tepa izona makina na izungwa. Yes. Sas. Otoba. Mateza partu. Mateza tambla partu. Moto. Salat. Sabo. Yangwana. Partu. Saint-Esprit, touché, batunayo. Saint. What? Mwambe. Mabokeza na likolo. Yeah. Otombo ma likolo. Akolo na songe. Neuf. Libwa. Na sentir des 25 passos à zozoa. Hey, oya zo kwa ya poto komo ya na heli boso. Yes. Fire partout. Moto. Fire partout. Moto. Fire partout. Moto. Mopepe la likolo maboko man. Yeremos. Yes. Na libere mo pepela. Amen. Pepela. Amen. Pepela. Yes. Pepela. Yes. Pepela. Yes. Pepela. Yes. Pepela. Yes. Pepela. Yes. Pepela.
Donc comme il a des sommets. Oh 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 oh. Partout. Monte les appels. Donc comme il a des malades et des partout. Monte en gona. Yamba moto ya Kilgo, yamba moto ya Bethel, yamba fire Bethel, moto ya Bethel, tokoba tu azopika partout, ma miracle ezosalema partout, moto ya Bethel, délivrance ya Bethel, ezosalema partout, délivrance ya Bethel, ezosalema partout. Every sickness, come out. This is the fire of Bethel. When we get to Bethel, fire comes down. Take it. Take my sister. We have come to Bethel, where fire comes down. Encounter with God. Oh! Naligi sente. Take it in the name of Jesus. Oh, Bethel. Encounter with God. Bethel. We encounter God. Come with that gentleman. We encounter. The power of the spirit. Take it, my sister. That gentleman, take it, my sister. We encounter the power of the spirit at Bethel. No demon is permitted at Bethel. Receive the power of Bethel. Yes. Receive the power of Bethel. Hey, tika ina say. Ukayako buka batu pamba. Come. Makashaka. At Bethel. We meet the fresh anointed. At Bethel. We receive power. We receive power. Put on power of Bethel. Receive power of Bethel. It's upon you. Come at. Bethel. At Bethel. Receive. Double portion. This is at Bethel. No devil is permitted to operate. At Bethel. We encounter with God. My sisters. Shh. You people here.
Over here, where I'm showing my hand. Raise your hand. Here. Are you ready for the power of the Lord? Are you ready? Was that prayer? Come on, are you ready? Was that prayer? Betalo kuna selo bana za pray. Na za pray. Okay, tombola maboko. Nazoba na kutushana mabele. Mesoka na tushe mabele. Yes. Moto zo uta na sea mabele ezo kota yo. Yes. Eza moto ya Betel. Masharabu. Na bandi, na tushe. Touch. Shiba. Etapi. Ezo pela. Yes. Bisiko nyatezo pela. Moto. Masharabu. Asarabu. Take it. Yambago. Na pelisi mabele bisiko telemi. Yes. Na pelisi bisiko telemi. Bisiko telemi. Na pelisi bisiko telemi. What? Na pelisi. Mabele. Na pelisi. Yes. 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 Touch. Shiba. Take it. Yambayango. Bisika Joshua tia. Take it. Take the fire. Take the fire. Yambamoto. Take the fire. Yambamoto. The power of Bethel. We are Bethel. No devil is permitted to stand now. Cancer, leave. Cancer, leave. Cancer, chica. Sickness, leave. This is Bethel. Oh, is a Bethel. This is Bethel. Oh, is a Bethel. This is Bethel. Oh, is a Bethel. Libere batunanzam. Amen. Good day. Cow. Good day. Cow. Good day. Cow. Good day. I command sickness. Na komane malad. Come out. Come out. Come out. Bima. Bima. Come out. Bima. Come out. Bima. Malad nyoso akindoke. Yes. Libere. Libere. Mote tumba. Mote tumba. Mote tumba. Libere. Libere. Fire. Mote. Fire. Mote. Take it in Jesus' mighty name. Yes. The mighty name of Jesus. Libere mote abete. Mote. Moko sheta kete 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 kete. The mighty name of Jesus. Receive the power from on high. Go. Good day. This is Bethel. Oh, is a Bethel. Moto. Mot. Libanda da soya. Maboko likolo. There goes the fire. Moto ngwana. Atosa libanda Bethel ezo luka yokuna. Yes. Okay na supi. Moto. Mot. Take it. Yamba. Take it. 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 Yamba. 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 Partu. Moto. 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 My God, my God. Receive. Yamba. Receive. Yamba. Receive. Yamba. Mote za likolo na mama. Yes. Hallelujah. Tovani na se. Vana na se kozo ami. Mema, come with this gentleman. Yamba na deku. Come with him. Yamba na e. Boya na moto wana papa zolaksa. Na
Nabi mami kende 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 mami kende sala makam don okota suna vina ote kende na okota suna vina ote na okota su te kende kende na kei na kei na kei moto na okota su ko vanda te na okota su ko vanda kati na ete na kangi vina e mulai na kangi vina e tango mulai na tikiye na tikiye na tikiye akende akenda sala vina e na tikiye nabi kende va faire non okota su kende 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 moti kana kende moto na koka suko vanda te okanga wapi na koka su te ko vanda na koka vanda te moti kana kende okanga vina wapi na watu na ngapona nini hein watu na ngapona nini yonani tu na ngapona nini watu na ngate na bika na kei kombo na ngapotre baraka mugisha na lobi na kete na kei na kei na tiki e tikanga na kende ko beta ngate no na ling hey tikanga na kende ko beta ngate Nakende ko beta ngate na koka suko vanda kati na ete na tiki na kanga ke longona libota na ena baleki na enyoso na kanga ke na baleki na kati na tiki bango na tiki na yo nano kanga ye na tiki bango na tiki bango na tiki bango na zamo sa noko na bango na zamo sa noko na bango lokwa zaki mutuma kasi ona obaki na olaki sae na kei o kangi vina ye na kanga ke ango wapi na kanga ke opo zaki mutuma kasi wapi na kambi na kanga ki wapi ese wapi na ngate na kanga ki na zotu na yo Ah! Okangi yango wapi? Ah, pokenda, okanga yango wapi? Ah, sina na luba. Si luba kasi. Okanga yango wapi? Nza na lobo ebi, abotaka mwana moko kitoko mwa mwanzo. Pi okangi yango wapi? Ah, na kei, na kei. Apokenda, okanga yango wapi? Na kanga ngo ya mboka. Mboka wapi? Na mboka kunesika bota mamusika kati na tiki. Wapi? Abota mamusika. Wapi? Mekuna na mboka batete la musika. Wapi mboka nini? Na chumbe. Chumbe. Na tiki. Ukangie na chumbe. Na kanga kai kati na tiki na kokasuko vanda. Ukangie na kati ya nini? Na kanga ke na sanjete. Na tiki. Nzete. Nzete waneza wapi? Nzete mobo ya kokocheza kina lipanga noko na bango. Ezali susute. Nokola banga kufa. Nokola banga kufa siko banga ope comme hôpital. Na tikié. Nzete waneza nan. Nze ezaki na okan zeta kokoti. Hein? Ezen zeta kokoti to andosa makamba biso na tikié. Nzete waneza. Ezali tilelo. Tilelo? Eza. Kenda gawana? Nga na kienda ka. Okenda gana nzete wa. Kienda ka na kienda ko kontrole vina ya bonga te ya bala te. Kana nzete wa. Apota te. Okay, nzete waneza kana moto. Na ziki si zete wana na moto. Ezik. Ziki na kei. Ezik. Na kei. Zik. Na kei. Zete. Na kei. Prison. Na kei. Na pasuri. Na kei. Ezik na moto. Tikala. Okay, gango kenda. Tikala. Gango kenda. Tikala. Azokota na bete. Uko kenda kuna yeye. Tikala. Tikala na kei sana. Eh, kenda. Na kei na kei na kei. Na kei. Kao. Kende. Kalanga na misu. Tika ye. Look, regarde moi. Kalanga ipa boy. Garde. Regarde moi. Tumula maboko. Talangai. Tala ipa Thomas Ali. Talangai. Kwa nini unamfunga? Eh avo kufa yebisanga ukanga yo pona nini? Ulimufunga juu ya nini? Ukangakia pona nini? Rumia Pastor naenda. Narudia Bukavu mia.
Bonjour papa. Problème nani? Ezama malade tout ça na sama ko na. Na moni yango déjà. Elonga makolo ni. Ozana kondi. Eh papa. Ozana kondi ba? Ozana kondi ba papa. Azo makolo ni. Ce que ça révélé, ça condamné conclu. Où tu vas? Ngai na uti na masini. Na sakola na sabo. Sakola. Ukenda kikomona nganga moko kuna ndeyo yoko bima na mwana ya nganga. Mwana nganga bota. Nganga wana ayeko yeba. Apatija wana alakile yo mabe nganga. Nganga ya kindoki. Webi ni kambo na zolo. Papa na ebi yangu. Yete nangali soleza laki ndeni. Zalaki ya sawa. Ha? Zalaki ya sawa papa. Beta ni suma mene zalaki. Elo kalati sayo. Kangamisu. Elo kalati sayo. Na zonge silie. E zonge panaye. Po alobaki ke e fo ba opere sexe na yo pe na zomo na sexe na yo ero o e komiko vimba eza solo ya solo papa ok na mopitali nyoso ezo simba te e simba ka te papa 5 ans siko kao tende you are welcome Look, Yoka. When you have faith, so go zana kodima. It can be done now. Eko go sala mera yusi koyo. Don't wait for tomorrow. Koze la lobi te. Everything that witchcraft brought. Eloko nyonso oyo ndoki memaki. Should go back. Esengele zoge pana yemoko. When you meet God.
Things change. Makambo ishanja kanyonso. Soko zalaki na vie ya manyongo vie katani. Amen. Nyongo katani na nani? Na Nzambe. Oyebi bisika Nzambe aza. Ata ope simbongo chaque jour offrande. Et pas na ekotika la kobota, kobota. Okomaga lokola fleuve. Yes, okaka kate. Nomo na ngana ebisa kebino soki awa moboyi ko pesa. Moyeba ke ma miracle katani. Yangonde. Me bino moza prida chaque jour mo pesa. Oui. Eza bongo te. Eza bongo. Telema mama na nalo belayo. Telema mama. I see in the spirit. Na mundi katina molimo. Someone is complicating you. Motumoko azaleko complicate yo. Every time you want to go forward. Tango nyonzo lingoke na liboso. There is always limitation. Eza ka na ba limitation na vina yo. That brings you down. Eza ko mema yo ko zonkisa na sima. Now. Sikoyo. Under this anointing. You are going to better. Ozoke na libela. Last night, because of you, and they were planning something bad. As a prophet, there were 39 witches in the middle of the night. Tonight, they're also planning to come to gather in your house. But whatever they put on you, behold, I give you power. When they come, they shall be destroyed. There goes the power. There goes the power. There goes the power. There goes the power. Yes. There is someone standing in your family. Ezana mutumwa zotele makati na family na bino. Towards your advancement. Kaza tango yoko olingo avance. They don't want you to advance. Balingete okena avance. O avance liboso. Someone is standing so strong. Mutumoko zotele makasi. But as a prophet. Melokola prophet. I cast that witch. Nazali kolakela ndokiwana. In 7 days. Na 7 jours. You must hear his matanga. Okoyoka ndenga kokufa matanga na ye. Three days passed. There was a meeting. You are not there. Some days back. But quelques jours passés. There was a meeting. Bango bakutanaki. That meeting. Bakutanaki pona. Was meant for you. Basalaki yango pona yo. That first meeting was done spiritually. Premier rencontre salamaki na molimo. And then they came to do in the physical. Baye ko salango physique ba. Because right now as I speak. Poteti tango na zolo bawo. Confusion has entered your family. Confusion ekoti kati na family na bino. They don't know what to do. Balingite bayebite nini bakosala. Isn't it like that? Ezaku